na mboka na banzete tango kuti biso na terrain tozali na message c'est mon corps oza komona non tribalisme bande ko ebele baza ko comprendre te vérité tomoni ya confusion kuti na population bande ko mususu bazo kanisa ete so ki to telemi biso toza sima ya Fayulu tokomona bande ko na biso baluba baluba pe kuna balobi te biso nde tozwi kokonzi tolobi te mboka ezali se moko ekolo moko yango bana mboka to balobi te il faut tosangana totelemela tribalisme vaut mieux totelemela tribalisme ke totelemela tribalisme ke mpona tosala nini mboka na biso etombomo voilà pourquoi tozali na terrain mpona mouvement citoyen ezali mpona ngai te mais mpona mouvement citoyen mwana mboka tozo condamné avec énergie meeting ya UDPS et c'est passé na nji mpo wana ntango tobandaki koloba esengeli alternance eza mpona nini makila etanga ya lisusu na mboka oyo te bat UDPS tozoloba bien pas UDPS en général voilà les deux têtes bazo influencer UDPS ezali kabund ezali kabuya balobi tozongana njili njili esika mwana mboka Martin Fayulu asalaki meeting na ye ezali elingi koloba nini tokende kotumbola bango tozwa ba bras de fer bras de fer tango ekozala le 15 bato bakokufa tango bato bakokufa wana bakozala na mutu ya nani voilà le message tozoyebisa bandeko ya UDPS soki esengeli bosala message meeting na bino ekende esika mosusu na manda ya Kabila tobandaki komona opposition esali meeting nango na triomphal bato ya FCC balobi biso tokokende na tata Rafael ebongo lelo oyo tobandaki kokondane ntango bozoloba bokende na njili elingi koloba bokende korepondre ndeko Fayulu voilà bandeko bazomema tribalisme alors neloko wana tozo kosepela nango ata moke te si bakombo bokomisa bakombo tokomisi bakombo ti esiliki babandeko livre batali kombo akapinga tokopesa te mpo oza moluba tobatali kombo ya muntu abandundu balivre ye tokopesa bino te bokende mpana ya mokonzi na bino asala ya ye bilanga atekele bino ya bino masango te 5 teyokosoka 17 baboyi kolivre biso masango baboyi kotekele biso masango biso bachargeur ya pemi tozali bana ya bandundu 100% biso nyonso toza bakongolais oyo azwi kibokonzi azwi aza ndeko na biso moluba ndeko na biso tosepeli na ye makasi tolingaki yeke kibokonzi ezala na peuple na biso moko ya congolais 100% ou bien 50% mais tribalisme ya moluba ya mwana ya bandundu biso baoyo tozosala bavoyage okoki kokende place nzala ezwi yo mpona tribalisme